Mbote mingi ba ndeko balandi eza ya nga ya bino motivation news bolimbisi lelo nazo seka quand meme mwa mingi mais motivation news ya lelo ezali normalement pona social alors mikolo oyo tozolobela mingi mboka place tozali tozolobela na Congo te parce que realite ya vie na biso pe ezali awa bana toboti awa bana bazokola awa Nakokoma na nga pe politicien lelo na Congo soki famille na nga eza stable te, bana na nga baza stable te, donc namoni tina ya politique yango soki moke te. Yango mikolo oyo tozo se baser mingi na vie na biso normale awa na Angleterre po toza na mwa ba kokoso, bana bawuti kobomana 55, donc ba comptes à rendre, ba gang, ba makambo ebele, nionso wana mingi base eza ba parents baza pena concentrer te na bana. Après bana bazo suka na ba niveau wana. Alors lelo nalingi naloba nini boye? Lelo nalingi naloba likambo ya compte bloqué. Biso mingi mingi ba parents africains, ezala basi, ezala mibali, tolingi mingi likambo ya compte bloqué. Omona mutu moko boye akoma na 10.000 ya compte bloqué, akoma na 20.000 ya compte bloqué. Ndeko na ngai, naza na lisolo oyo histoire vraie. Eza na shungu moko awutaki kokufa alors bino moko boyebi masolo ya Londres dossier ya ba maman na compte bloque na ye mwasi na ye ndako aza te na compte bloque na ye atia pe ata bana moko te alors ndeko wana awuta kokufa liwa ya brusquement kaka nde bato nyonso bazali kokufa akweyaki pe akufi atiki liloba te atiki ni testament. Eye ko arriver mwasi akende kolandela mbongo balobi toyebi yo te bana bake kolandela mbongo babi kombo na bino eza awa te bomoni inconvenient ba compte bloque tozo kosala tout wana pona nini bato babalana mais baza na esprit ya rancune invisible alors esprit ya rancune invisible yo ozomona te ke boza couple mais bovivaka na rancune mwasi aza na compte bloque atia yo te yo mpe mobali oza na compte bloque otia mwasi te Mobali osalisa assurance ya vie otia pe kombo ya mwasi te, mwasi pe asala assurance ya vie atia pe kombo no te donc bo travailler dans le neant meme assurance wana pe ozala paye te. Tala ba erreur biso ba africain tozo sala na kati ya poto. Shungu wana nayebi ye bien alors sikoyo mwasi tango ake landela ba mbongo mystique bana pe balandeli mystique kamwa kaka ba cotisation ya batu mwa 3000 emonani Tellement apesaki pe famille kanda po famille pe bayebi pe ba makambo ya place ya ba compte bloque na ye te epesi famille kanda epesi pe kota mwasi kanda ba decide kaka mwa 3000 emonanaki badi etumba ye batumba jo wana lelo poussière donc babwaki kutu poussière oso na rivière moko boye bozomona ba inconvénient po tozokola mais tozolingo ndima te tellement poto eza mboka ba jean moto so esalati jean nazomona kaka naza jeune Moto alingi kondima konuna azali te mais generation pena esi etioli soki oke lelo na ba boite omona 18 à 25 ans omona mwa moto ya 35 ans azo forcer mais père donc tondima soki okomi deja na 30 ans c'est fini deja otioli onani po ba père ebele soki tobule bango na ba 77 wana balaka na ba 30 ans na ba 75 tozomona mwa ba grand mikolo Bongo lelo biso kutu ba pene na ba 50 ba nini? Alors bato bandima ke bakomi ba mikolo, totika système ya compte bloque po okokufa lelo mwasi akotikala kozwa yango te, bana no pe bakotikala kozwa yango te. Ndeko soki osali compte bloque yeba kotia mutu na sima. Tobulaka kaka te ke tokozala kaka ba vie, ba bebe kutu bazokufa. Epesi famille kanda, epesi mwasi kanda, bake batumbi corps. Ozo comprendre oyo bakotumba nzoto nde ezalaka soki batumbi ebembe donc bazwa mpena no na banini tuna bakoti yango boye puu nde tokotisaka mapa na boulangerie donc obimi mpena boye poussière ya danze bato yango sikoyo na molangi babwaki yango na ibale toyeba koraisonne tozoloba o oh, je t'aime I love you mais so olandi réalité basecret oyo tosalaka mawa trop moto asala compte bloqué atia kombo ya moninga te mais bozoloba je t'aime Je t'aime yango ebebi. Ah bon, natiki bino motivation news tolobelaka.